Topesi nzela na presse, biso nyonso tolanda. Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Tozali na makambo ebele. Mateyi ya mama ekutani na mbula moko monene. Mbula yango nakanisi eyingisi makambo manso toyoki na kati na mitima na bisu. Mbala na mbala na Kisasa nakolobaka likambo moko. Na kosala ezali makambo mibale. Nalobaki yango lobi. Moto nyonso tu oyo abengami kimbanguiste akoki kolanda bele makambo ya Simon Kimbangu, bijaleli na ye. Nakolobaka yango mpe mbala na mbala. Moto nyonso oyo akoti na lingumba ya Tata Simon Kimbangu ezali vocation, kobengama ya Nzambe. Soko ozali mobengami na Nzambe te ou bien ozali na likambo mosusu oyo ebengi yo na kati na lingumba, Mutu nyonso tu abengami kimbanguiste ezali vocation. Nazali kosala makambo oyo nazali komonana na mutu te, kobosana te nkumbu ezali na yo kimbanguiste. Manso na yo ozali kobongisa meme soko obumbani na kati na si na libanga. Okoti na libanga ou bien oyingili na kati na liki ya susu, ozali komonana kaka. Sanga buba, makiakete, eloko ya moke, araignee, eloko ya moke, kasi akoka na nzela mosusu te oyo abongisaki yango wana kaka kokendela. Biso banso bandimi, meme mondimi te, tozali basanga buba. Ekoki nde tolanda nzela moko, pamba te tosalami na image ya Nzambe. Tozali bana na Nzambe. Tozali bana ya Nzambe. Soko toyibi nde tozali bana Nzambe, tosala ndenge Nzambe alingi. Tosala ndenge biso tolingi te, tosala ndenge ye moko Nzambe alingi. Ezalaka na biso kosepela mingi soko mutu asali mosala na ye sima na mosala ou bien tango azali kosala mpo na mosala ye kitoko na ba compagnie balatisi ye medaille, balatisi ye medaille epesi ye kilo, l'etat akopesaka medaille, medaille wana na ntango ya ba flamand soko olati modaille wana esika nyonso tu okokota bamoni yo kaka babangi. Biso bandimi ekokaki ete oyo abengami mondimi elembo monene ekoki kolakisa biso bijaleli. Kopesa biso kilo medaille makiakete malamu nde tokamata bijaleli ya Papa Simon Kimbangu. Mawa oyo ye asalaki ekokaki nde biso banso tosala yango. Kasi esika wana nde ezali pasi. L'orgueil, lolendo, mutu nyonso tu soko abandi kosala makamwisi, allez, amitii na kiti oyo elobi, ah, ngai mpe nakomi prophète, pamba te nazali kosala makamwisi oyo Papa Simon Kimbangu asalaki, donc ngai mpe nakomi prophète. Allez, okoki kosala lingumba. Likambo wana nde ezali na yo na ngai mpasi. L'orgueil, l'orgueil. Soko tozalaki ba orgueilleux te nde vraiment tozali na likambo moko Nzambe apesi biso ya kokamwa. Ntango tozalaki na cimetière, ntango naoki bana bayembi nzembo ya maloba ya mama, maloba ya le 12 avril 59, mama alobaki na biso, na ngai na tata Mfuma Mbanza. Makambo wana alobaki na biso, ntango naoki yango na nzembo ya bana, nabandi komona mawa. Toli, toli, toli ya mama alingi kokufa le 12 avril 1959. Maloba na mama. Liteya liboso, bolingo. Oyo mibale, oka landa malamu. Le 12 avril 59, lete booka malamu. Bamama, nakoloba na bino, nazali na foto oyo ya le 12 avril 1959, mokolo oyo mama apesaka bakarte ya liboso na baoyo bakomi bapapa représentant. Mama alobi ete nga nakei, kasi liloba na biso, mama, okei biso, otiki biso na nani? Mama réponse apesi yango oyo nzembo na bana: solo Nzambe alingi biso. Mama apesaki biso maluba: nabosanaka likambo wana te. Bamama, Nkolo Yezu alingaki kokufa, alobi na Jean: "Jean, tala mama na yo. Mama, tala mwana na yo." Liloba ya mama Mwilo, foto oyo, esika nyonso nakokendaka namemi foto oyo. Mama avwandaka na ye na mabele na bamama mosusu. Oyoki nano, bamama, bamama, esika wana vraiment etali bino. Ah. Bamama, soko bazalaka na likanisi esika wana, mpasi. Nzembo wana ezili kaka 1985 ezwama. Oh, mais vraiment Nzambe alingi biso mingi. Tata Nzambe, vraiment utuzolele. 27 avril 1959 mama akufaki. Le 12 avril 59 mama alobi yango, yango wana ezali kozala na nzembo bamama. Ah là là. Ozalaka mingi te, Nzambe alingi biso mingi. Oyo liteya bino bamama. Foto yango oyo ezali na ngai. Oka nano, oka bamama na ngai, en tout cas ezali niongo na bino, litei na ye. Toyoka nano ba mama ba mama ah, papa mpe botongisi boleki pamba te tokoyibaka ntina na likambo te. Non, non, non. Tobondela. Onkumbi ya Tata, onkumbi ya Mwana, onkumbi ya Elimo Santo. Okala biso mawa, tozali kaka bato. Ya solo, yo Nzambe olingi biso mingi. Mama atei ye azali soro araignée yani sanga buba kadi walande nthambi za sete ilufoloni mama utufuila nkenda makamambu mpasi Kanidi tuzabanga libundu litwenena nkya libundu kweye kututa kwenda sitwatalwa bantu batuka munza ya mvimba sibizi kututala bamasoda bakeziwonganda bantu babanene kansi kwe batakuzaziyoke ku Yerusalemi yambala tona tala admiration ya bingi ya yingi kibeni mutale saluke mphila itutasala bukwata batadidi bifofola bya bantu yamuda totwa taina totwa mbekuna ni mama ndala kwa tutwa kala nani ayiba kabisu tukuli bwana libwa bango bayingelaki muntu mwindo azangaki bakendaki kolokota biso pamba te bato minene minene babengami bayaki na bango te mokonzi mawa esalaka ye bokenda na balabala bokenda na bawenze Bokenda na ba coin ya balabala, bokenda kokamata babola. Ya solo bakendaki kolokota biso, me bapesi biso elaka soko bakomi wana bosukola bango. Retraite esalami, ndako etongami, moto mwindo azali wapi? Okela biso mawa, okela biso mawa. Solo olingi biso mingi malgre biso tolingi yo te, kasi bolingo na yo ezali deborde. Salisa biso papa na mama, bino ba intermediaire na biso, po tika makolo na biso mamema biso na nzela mabe te. Tolingi nde tosalela yo solo. Zala na biso mpo ate tokokisa mikano na yo na nkombo na Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu. Oyo ngai na yo tooki na kati na nzembo. Solo Nzambe alingi biso mingi. Kokamwa pona nini makambo mango majili kaka ti na tango oyo na 1985 nde bana na biso bazwa nzembo. Nzambe utuzolele. Nzambe uluzolele ba jeune Nzambe uluzolele. Nzambe zolele lwatunge libundu dyani. Emindele mya masoda mikezi obo. Mais vraiment kadi butukeziko to kuna ngomi nzuka kina bizidi mono kikeziko. Kasi bazole kwenda bazole kaka batumona. Kasi mamu bauvo ah diambile ikato mwine tidioko. Baba kwenda kona sibatensangu. Sibiza ziyo ku Yerusalemi. Baudi akabakuza tala biza ziyo ku ku Yerusalemi. Besi Yerusalemi mbanza katusisi ngiyankatuko. C'est-à-dire tuyambala mambi. Mbanza katusisi yankatuko. Kadi lumbuki mosisi lomona. Kadi mindele mine makazi zono. Ah kasi papa kuka kuizanga mana. Ah mbe yani muntu anene. Ekukwa mpela yi même pas be tutu bifofola. Nkika yodi keti papa kuka kuiza. Mana mawonto no mele yahu. Ba mama e batata tutondele muna mana maluvovele à travers na mama nkaku. Tutondele muna kumba sema na mwanda velela. Amen. Nkamba oye. Tolandi to tolandi te? Tolandi malamu ha? Na suka bapapa bayambaki banani? Basoda balaki ba colonel français oyo babandaki koya na Mbanza Ngungu. Motuna batuni, batuni motuna nini? Mpo na nini batunaki motuna ndenge wana? Kasi mpo na nini kaka batuni ke soki ayaka na mboka oyo? Olingi koloba nini kasi? Oyo bayebi valeur ya Nkamba ete Nzambe Tata, Mwana, Molimo Santu bafandi awa. Bobima liboso kasi ndenge bozalaka bino bambuta. Yo mpe papa Christian journaliste mpe leka mpe kuna peut-être oza na likambo. Yo okobanda nanu. Ah. Papa Mfumu Longo alobi ete biso bato tofandaka na Nkamba tosala attention na bizaleli na biso. Eza boye te? Alobi yango.